Oh, bonjour, bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bonsoir à tout le monde. Tozana pokwa. Bon début à week-end, bande konangai. Voilà, to vanda vraiment na kimia. To solo la famille. To les katozo mayele. Voilà. Tellement ba live vraiment bande ko limbisi na beta mouvement sou mingité. Voilà pour la ba raison moko moi personnel. Voilà. Bande konangai shalom na ba homme de Dieu. Ba chantre de l'Éternel, ba shalom bisika bisu bino bobo to bondeko. Na kati ya mabota na bino bandeko na église catholique, puis le lesa vendredi, wana pena to pesi ba salam et belé na bandeko na ba musulman, parce que za vraiment vendredi le lo ba kumi saka ala. Voilà, puis tout tendance confondi ba mbote na bino et belé sans oublier le lo vraiment na pesi mbote pa ya Schengen. Ça, c'est mon frère chéri, Nakatia Belgique, Mike Schengen, Lusako, ici, Kozali. Voilà, yenge na bande connexion, Bounou ya Congo, na église en PV à Longo, puis tout tendance confondue. En tout cas, vous êtes bienvenue. Bon, like, mission, ou bon, partager, et vous allez bien, ma kasi, parce que tout est tout l'homme, sa conscience, tout continue à manquer na terrain, il a fallu pour pas, na terrain en musique. Bande konangai ngai soki na ye parce que je me suis senti que naza maman, je me suis senti que nazali mwasi na mobali na kat nandako, je me suis senti que nazali éducatrice ya masse, je me suis senti beaucoup de choses. Oh na ye na lobi non non non. Moi na oyo Jael vraiment donc il fallait kaka asuka boende nga suki wana. Pona nana boduka une femme vraiment mariée. Banana moduka otanga classe o Jael atanga te nana boduka mobali no atanga pona za la directeur ya marketing ya société munene ya fali na mobali na yo atanga na boyi koyebisa o place bokomaka yo moko kanisa na Lille ezaka pa ya grande sœur nanga parce que mobali na yo atanga na famille wana alors na yebi yo bien na yebi bino bien. Mais, ma kambu, oh, autant moussou yo dépassa ki, ou comme ki ko dépassé, il fallait pas. Yango na ye ko benda nana, ou ya fali poupa matoi. Yaya, koko tana bouzo ba wana te, ndenge na zo insiste, o pesa ki, nani, ki sinjo rambongo. Soko pesa ki ka, parce que, o pesa ki pona mimi, la bino molimo, ya, ya mimi, e wane talibino. Soko pesa ki pono komi kamarade na ye. Aba na ko benga ko na privé. Nana okusambwa. Ba odyo na yo eko bima awa. Toza batu bandi konangaye. Makambu oyu ba jayeng bazo sala oyu. Nana, bizo tanto yako sala be mission. Toluka ba vi. Bolinga ko landa biso te. Po asoke bo landa ki biso nana. Yo nga opesa confiance pa Jael te. Ngai nana na mama leki na yo nana boduka. Na zwa ba problème on a ba collègue ba to na pesa confiance ba mande ko enregistrer nga e yinda aba bimisa ba audio l'essentiel ndeko oya yoka audio na ye nde na olobela ye aza mwasi malamu motema munene e pia zala ki konseta bi oui mama la danoise obande ko lobango eza normal parce que tant moi to ande ko solo la te ngai pe la bande ko tonga yo pe bisika mususu. Tosoana ina privé, toyo kanaki toko ti lelo. Parce que a comprena ki yango, oui, maman la dano eza réaction normal. Yenda za zo ba moutou o enregistré. Na kangi entre parenthèses, sou bolanda biso, bande onanga bebo pe sa confiance na moutou te. Bate la mounoko na yo. Soko mounyo koukako bate la mounoko na yo te. Eke ifo lo bakaka, mwen li kambwa famille, mwen li kambwa boye, kata! Ba camarade, kata ba relation, vanda na yo yaya, awa, YouTube yinda akaka, dossier zala kakaka okotala, kota ta na TikTok, na ba gaga Jérémy, kende ko seka, bande konanga, me, keba na ba camarade, nga na kamwa kiyo nana boduka, na kamwa kiyo tangu ba pesi ba nani ba nani ba Jael ba pesi ba ngu ba ninyo
ma visa. Tina avion, tu wapi, au komika na Jael. Jael komi ko kangama, le komi ko benga yo, mama, mama, mama. Keba, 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 baza kaba mpuku. Baza na ba groupe na ba ba kabwa na ate. Ba oko sabino ke, ah, Jael a kabwa na mambolina. Ah, Jael a kabwa na kingandi te. Place ba simba bilo na ba ba kabwa na ate nana. Tala lelo ndenga balu keli yo. Tala lelo ndenge abalu keli bino na mobali na yo. Au contraire, mobali notango ayaki apesa yi diskou ya mabete. Nazomo na place mobali na yo nana edi badia ta place ni na tchep apesa ki diskou ya mabe na moni angote. Me tangu nana yo, mwana mwase na zo finga kofi. Yo ebagi teke un jour au fin mbali na yo. Di bomu nene, li bomu nene, au fin mbali no li bomu nene, tonda la banye. Oh, eh, bah, kite mou komso ko baluke la même azobenga papa, papa wana, fali, poupa yo, kanga, mama na yo. Ako baluke la bino un jour. Baza bongo, baza ben poli. Baza bana mabe, ba les enfants maudits. Ka kombo na nzambe, jova, jova, jova. Oh, ben ba yo ki saka, ba, oh, mona ke, ngana koko ta même pas na jova. Bata jova bolimbi sangai. La linga bino mena kosa mi apaya bino te. Po na komono ba exemple la batu musulo kwa bango. Eh nyoso, mama na nga za temo de Jova. Nga na za temo de Jova. Me kofinga. Nga na za policière de la presse. Na kangi ye na yeko yipsa bino awa. Me at sa le misyo. At sa la te. A finga nga je m'en fou. E lo kwa sika na nzoto nange baksamite oba ofinga. Ka aj. Na zo kola. De oko mako. Ya mama koko wana. Mais côté moussous, et le quoi si que baksamite. Na divorce te, na keko yibate, na zana chômage te, na bimi ma kwanza te, donc voilà, et l'ongnange zaka andenge zalaka kitoko kaka. Et zoko makoutou nena okola, de plus en plus au kitoko. Donc, nana ba, ne loko yasika ba ofinge na mate. Nana tangu mwana mobali wana zo finga. Tumande kolo bango. Boutu na mwoy fali pone ozo tia batako finga pembeni. Batu wana bazanga na masasi ale retour. Bazo beta boy, bazo beta boy, bazo beta boy, bazo beta boy. Batu wana bazanga lokwa musapi oto ngola kisa oe zo zonge la yo fali. Place ozali bo pika pende. Nana mwasa fali place ozali. Soko solo la na ye. Ye ba kazana ba audio. Soki bo finga batu. Soki bo salani boko sambwa nanana no lelite. Azo insiste. Boye biye, batu na mokili bazami te mama be. Boye bi batu bazami te mama be. Biso batu toa batu te. Toa ba nyama. Ate mabe yango eza denge nini. Eske so bo sole ka na mutu. Bo tonga ki. Ou bien mtu mwa tinde ki o servis mo bo esale langa. Afute lui ambongo sali yango. So bo beba ni foka ou ya obimisa mo. Mbena olo ba na batu nyonso. Ba olo bo kote la Jael. Bo zamba to ma boma. Meme si nana bo duga tonga. Eza normal. So ka tine ba mission. Eza kopa musana ba ngon fali ba salaka. So ba bomanga batu. So ba liaka batu. Ba zwa ki ba tinje kopa njimia liye mbongo. Sejou nen nyo so emoka lumana mnaona eke. Eza ya nan, mama nana muta sipotanga. Mama nana muta luke linganda. Lela ba niko luba. Azana kacha fwaye. Alobi abela ki avese. Bota la niveau ya batu nzo kande abela ki na avese na poto au. Pona ko swana me azo yo kate. Bandeko, ko ganga ganga na ba live wana. Biso ba oso pe to tiki na biso. Pona ni. Paske, eya mnyo so zo ganga, tension pe mataka. Oke ba kongole ba cha akate. Bo si saka ba live ya ko swana, ya ba rando ke yota attention na yo. Suke ko ma kombien bandeko na ba. Ba tuye bele mko msubo mwa kana plain live boy. Muta kweyi mbala moko asikombe. Nana yo mwasi ya libala penzo bala. Oke okay, sala kamaradi na mwa bandi etula etula. Oyo penza bandi ba endeko. Wana baza ba etula ti. Nana buduka. Ozo mikiti sa mwe po anini. Tela ne osali video ne onde mwe bimingebu ngebu.
Aussi que ça va ba mission ko ça ba kamara na ba etula pona ka ko soutenir Fally. Est-ce que yo na mayele na yo na mobali na opa bo soutenir Fally? Il faut bon le kana ba etula wana. Faut bon le kana ba kizengi wana. Moto maître Kims bon mona place nini azwa ba congolais. Ba congolais yango ba ndiko meme nga na celle société nga désolé na ko na ko tia ba congolais te. Bo ko tika na ko sala na société nga te. Bato ebele ba benganga mambala danoisi salisa pe sous le baobab na Congo sala boy ne wana biso Soleil News et faux a salisa kati na Congo chaîne na ekenda wapi hein ba kongole boy kaka ko détruire le loken bien na comprenango akanga chaîne na Congo atikala ka yemo na poto azoli mbonga YouTube kitoko koleka kuni na bandako zo batukuna. Congolais boya kaka ko détruire boya ka jamais ko tonga elo ni congolais tongi bati ba congolais batongi mboka so ba to ko tonga ngote ngale oboso na komika président de la république na za ministre na Congo wande na travailler na bino mais société na ngai moko boy sous les barbala danoise muto congolais ko tate boko ko tate oh Fally. Ozo mwana Kims. Kims a matali. Aza bie. To wuchu kuna na mboka. Mwana na Marrakech. To teli banda kuna ye. To teli boye. Ta vanda banda kukitoko. Bie tu etu. Eske bosibo mwana ya zwa Kongolese. Azo lobilai. Azo ba boba bimbutu mbutu. Ba bingulungulu. Ba tono vide. Ba tamakelele. Ba benga boko ba tono vide. Ba kingongololo. Azo ba mwana lobila kaye Fally. Lena mwana ni koganga ke. Ah. Ba tu bako kota Fally te. Pona ba diskisyon. Oh. Ah ya ya. So baka Fally yon yemba ni mabe. Me so vendo yemba ka. O sepeli sarabiso la banzembo. Batuba swane la yo. Batuba swane lote Fally. Batuba mataba kita. O kabwana o divorce. O sala o yoko sala. Eh? Jibe yona divorce. Batuba nan tala, batuba nan tala ka wengete. Ti lelo batuba kota wenge. Ti lelo jibali yon nan bonga wengete. Ata lelo kabwana nana. Tant tu kwa ke miziki nyoko kita pona nana. So vendo yemba ka. Eh, Mike Jackson père son âme. Azalaki na ba porte-parole, azaki na mwasi na ndako. Se bande ko bota boti boye, a chesi mwasi zemi boye, alaksi biso mwa na kanyi makolo, bino kwa nanyos, abando beta musique te, musique se za art. Eza na besoin publicité, mais pas publicité na ba tono vide quand même. Est-ce que yon nana boduka ndengo zawana, yon nana boduka, yon to tanga classe. Donc, yo ponos opé sa kaka date, ke Fally ko beta na date boye, vene consommer les concerts, boya boye na boye, to sepeli bola ta teni boye, bo sa la boye. Message au passé te, foka bato la baya ko finga, botika ya finga ko fi, bo moni karma de zongeli yo nana boduka. Na karma zongeli bino na mobali na yo. Eza normal te, confiance dans la mabeza la manam, papa tika la papa. Moutou a kabe liota 50 na tanga passe. A tika la ka toujours, faut la reconnaissance. Bandeko, edi ba dieta makamni alubaki ya mabe. Tou yo kangope bandeko langale msou batou msou boyoka ki rote, naza vraiment à l'aise nan so, na bino à l'aise. Bino ka boza wana bandeko nanga s'il vous plaît. Bo like mission bo partager et comme langai pa ya nana boduka bo partager mission et comme pa nana boduka azongi sa sou buzoba oyote et puis yo pe mwana o kimbulumbulu makelele makelele na yaka ko bimisa ba audio yo za mu Kongo za mu ntandu mama okuma lokwa mwasi bangala na kati ya boende oh Jael qu'est-ce qui ne va pas j'espère que ko bio ko bomisa mama non attention. Un jour, pendant maman n'a pas coupé Fally Colo na yo. Ah! Non. Na si maman n'a regretté un jour à bota yo. Comment qu'on a la moine à boye? Pas de retour, nous, quand on a bat TikTok. Toke, pe, mou, sekate, toke, quand on a bat TikTok. Qu'on a kato, ken, romone, la. Et di, ba, diata, to, betia. Boyo, ka, ima, ka, mia. Bonjour, bonsoir. J'espère que, quand nous, vous voyez, que nous avons la New York depuis hier. Malgré ma cambo, et belle, quand nous avons la moine. Mais elle va intervenir dans ma cambo et ça pour les canards, les réseaux sociaux. Soit disant, bah, du poil, vous allez à la Papou, pour la Aigle, pour la présidente Fally, elle va le bas. Et bien, ma conti. Sauf qu'ils ont un problème de leur personnel. Non, artiste et monsieur Moussongolo,
Voilà. Ma béni ni papa oyalobi. Pepe mobimba bolinga rakimiate. Amoni ke batu ba komi ko profiter na kombo a fali. Soko za na problème na ona kofi, oza na problème na yona nyoka longo, oza na problème na redia misi, vraiment redia misi to peso bambote bela, redia misi azo beta na Paris na novembre. Ce qui nous a fait apprécier ma casse, tant que nous sommes tous les gens qui la musique qui a réduit à Messi, pour que nous devions battre à Kala. Ce qui a un problème, nous avons évolué. Nous avons un problème, nous avons un problème, na pesi ya ana mwa simbo te bele, c'était vraiment une copine na mwa azana États-Unis. Soki boza, boza na ba problème. Koza la te soko la komo la ke soki moutumo ya gaz mawete, alia gaze fali, yo yo ko kota ngo, alobani ko finga na ndenge wana, ojo bakali, afingi fali, ale yo bani ko finga kofi. Pona na kanda na yo ba kofi alala yo tango zaki danseze na kanda na onde balala binu ba pesa binu ba mbongo te eza ba boyango o kisi njoka balobi mena kisi njoka kisi njoka pe akoko ya lisu te afinga kofi po kisi njoka pe asala asala ni yango te donc muto yo penza tombiso nyo soto eba ike eloko eko lata ye eza la ki yo Jael pona yo sala kango tro. Eh ben, papou, donc papa a botu yo. Azana valer te, ne falia komi ko leko na valer. Ka fali ni azana joto mikie, wana koza la papa na yo. Oh, bandeko. Bon, tika pia takutu, oko ko kumi sa mouti, oko ko mikoti sa bongo. So pa mouta memyo na poto de sani. Fali azana mouta limoso memi, biso to mema batu na poto avant fali. Biso ba auto mema batu to fta ba tike avant fali mema batu na poto kofia mema batu avant fali papa wem ba mema batu ebele ba mema batu fali mu ayeko mema batu na suka na suka za tolo batu kobenge pe mo na suka hein e kome batu ba lo bate e internet kofinga ba ko ba gros mot kofinga kofinga do mama kongo ye apeso yo mo recadrement o ba ni kofinga ye pona kaka nani fali lelo siko mama kongo nga bani kolobela fali ti abani kolobela fali de bien siko yo suki wa biso tozaka ka bongo to biso tozaba ta mayele totalaka eloko bino bazoba ne bokanga makisika moko biso ta mayele suki fera sale eloko a bien yo loba suki fali a sali suki papa nani kofia sale eloko malam to yo loba. Me bino bazoba ne bokanga makanga ya warrior ngai boye. Vino mobimbo bando konsome kaka pondu na pondu. Vino mobimbo bando liaka pondu na pondu. Ke? Biso to liaka makemba, to liye mwantaba, to liye gombe, to liye mbika. To liaka plas oyo biloko eza gu.
Mais le quoi, bino bolia kanyoso, na même fali angwa sumbi diare bolie, asandi bolie, ale nini, maki bolie, ale poisson bolie, et talibino. Mais en tout cas, Jaël, changé. Luka kimia. Luka kimia. Pona tangu balobi ojoyo, yo lati yango. O bandi ko finga, o bandi ko beta gauche, ale, yango, nani nana boduga, aloba kina sale la moi sagesse, alobi a benga yo bisoke te, balobeli na bango yote, balobeli kisinjora. Me yo mwa na buzoba na onde ozalakana, onde mwa na teke balobeli yango yo, paske kisinjora, alata a finga na ye kofite. Ndenge yo finga kofi, asala ngote, ya ya na kri na ya kitoko, chadat. Crie Simba, yo ya yemsepso, crie ni yo ya nango, pa ya fali evandi. O yo sali li banze baba wario, o lati soki bakali soso biloko ni, nandepe eleka. Me tcha dat, e kangama, moutu nyoso, e to sto tche dat, e ritia tche dat, boy na boy, tcha dat, e Simba pe vanda. Bandeko, e zapasi na kominote ba zoba. Tozo me ma Kongo wapi, de potu toani ko bebi sa yango. Yango bomona batu a parti politique a ba raciste. Na katia potu, nga na soute na kabango. Nga na za membre na bango. Eh, leo na yebisi bino. Pona ba expulse ba, ba africain nyoso, ba étranger nyoso. O ba sa ba vorien na katia potu. Moi je veux signer. Oui. Po boza ba zoba, boye na mboka batu. Banda kala ba koko na biso ba loba, suko ye na mboka batu. Tala dansi ni bazo bina. Bina mwona rabana mingele ba lekaka. Baza ko swana. Baza ko finga ba mama ba tata ba koko. Pona ba miziki na bango. Bomoni la yango plasi ni. Meme ba Amerika. Bosi bo kota na ba seta ba Amerika. Bina ba tobo zena Etats-Unis. Kuna bolo barangle. Bina ba boza bolo barangle. Botala raba showana be ya ba Amerika. Bazo diskete bazo finga na. Na ba mama na ba sex. Pona ba musicien. Et comme il football, oh, bande konangaye. Si ko yo, yo bande kon beta ba plan, ozo loba, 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 loba. Nana ye, o comme il so bande ko bangi saka batu. Bande ko bo kata ko solola kala bandoki. Soko moni kaka mwana mwasi moka swan saka swan saka batu. Memi youtubez moko boya swanaka swanaka swanaka. Sa raison, ya ya kata des abonnés. Koke luka loko e pana ete. Po eloko ezate ya ya. Orovandaka na koswana, na koswana, na koswana. Tibo osuka wapi. Bota la kimia ndenge kote la biso batu mususu oyo. Toko mako lala kitoko, kolia kitoko, magoda kitoko. Po na to kata ba relasyon nyonso. Ngai mwa je tout coupé. Je reste ke ngai na kamera. Natali na media. Ah, elo ni ezo l'Obama. Ah, elo ni na kende bo esprit lobi beta o beta ou na ena sali. Na ivo koma pepele. Boko kuta na. Boko tika koyo kate. La danan sa zo swa na isusu. Men ba tye komo nanga. Men ba matinga na miniatio. Men ba sali bo. Bo yu kana woyate. Kuto na monika komo nanga na media. Na komi penza o babenga nkoba. Na koti mutu. Tina yo ke sili na ye. Po eza buzoba. On ne peut plus quand même tozo kola tozo fan de la paix média ngo bambule ebele ba toke ba seta toza la kanda buzoba ya bato yo en tout cas ba jale boye ko bebi sa poto hein surtout yo za bato boye ko be o yesu ko bebi sa makasi et ki to kote so ba ba bito comparer tam souta yo na mamboli na nazu mamboli na pour yo za o finga kanandenge moko na ebite. Mais bon, ça va être bon, puis ça va être confiance dans mon touté que ah, ma nani, oh, Kabelo, nazalaka na ye, tikata ba secret, monsieur, Kabelo na bomba. Te, mais je vais te soin na ka. Mais il y a pas d'autres secrets, au bimisada ote. On va ni ka botale au seki. Mais batou mso komi, a kom koluka na photo moubali na yo, na photo ya bana. Yayana, ga soutou ngaibo, na moubali na nga bogos. Bana nanga bana kitoko. Ato luki bango oche bango. E aka na yo kaka pasi po bana nanga balingi yango te. Balingi baza la expose te. Me soki bongo te. I, tchana yo. Yo moko lula bango kuto luba. Oh, tasay nanga buzoba.
Batu mobima to koza la kimia te. Soko yo jail maloba oyo ba lobi oyo. Soko zaki muto mayele. Okuko piko beta ngo kara. Olobika ah papa di yo penze bo ok. Esi nango bo mati na bino bozuken. Yo ni ngeka ko loba. Yango pe nana boduka. Alobi aye. Ngai preza sanana boduka na sepeli nango. Bimi seka ba odio angope makambo sila. Oko ba kotuba kofa na vimo bimbate. Ba banga kayo. Oza na biloko moko boe. Bimi sango. Yo kati ba nango bako yinae. Eh? Na yamba yopite ke banana ba sakrifia. Mem banana bango ba bota. Ba sakrifia ba zemi na bango pona misiki wana. Eh? Yo kati ba tuba yebite. Oh. Eze loka sika. Pose la na par de komiso ko ya ko kote la na ba nzimba fali a. Ba o bazaka e kote ata mo mukial e komi lio ba problem. Boni ya ngwa na neza api. Boza na lukwa na o volimi nyo so. Na luka ngo a. Na ite sope na nangwa longoli na ngwe. Oh. Nana lobi mouke. Ale yo yo kofan de la nana. 3 ans de tabo bimana live. Oh bande kwe zala rate. Kongole. Aye kofan de la ye. Banda ko loba elo kom ta fi. Koze la nana longo la voli. Nana go po chengo su wapi zakya. Ayango. Imo kwa longo le omto msu kuta chicham. Biso ba warrior dans la masse pour moni distraction et ont continué toujours voilà maintenant le babouli Jaël biso ba warrior dans la ba concert na biso ebélé deux mois oyo dans la ba concert penza ebélé alors toi on a besoin biso ba warrior toi la focus chantage et l'équimine na kombo nanga na kombo directeur bureau papou soyez na lobby makambu oko panza bato likolo na c'est le rôle ko ya té Jaël na bengo kalelo ya kalelo. Vois qui dit, il y a qu'à vider mon témano. Il y a qu'à n'avoir secret de ta sauvée de sala. Il y a qu'à n'avoir voice au yosan en Pounanga. Il y a qu'à n'avoir enregistrement yon surtout. Et puis, bisotos on va focus. Donc, la bengue kapona senga yo, au lieu de tenir des chantages à chantage, on dirait aux arabes, l'eau, on va te banga yo, pour te bomba, te protéger dans la papier. On a moni distraction et on continue toujours. N'engla le babou. Jaël. Biso ba warrior, toza la ba concert na biso ebélé. Deux mois oyo, toza la ba concert penza ebélé. Alors toza na besoin biso ba warrior toza la focus. Chantage et l'équimine. Na kombo nanga, na kombo directeur, bureau, papou, soyina lobi makambu, oko panza bato. Likolo na se le rôle ekwe ya te. Jaël na bengo kalelo. Ya kalelo. Loba. Loba. Tika bi loba loba loba. Il y a un secret de ta sobito sala. Il y a un voice loba. Loba. Enregistrement solo. Tolemi ya solo. Oui, biso to zonga focus. Donc la bengo ka pona sala yo. On dit que tu es des chantage à chantage. On dirait to zanga na babilo ko mo to banga ra yo. Poto. Hein? Fali, bengana e. Soko mona bani ko toucher déjà Eli Badiata. Abani ko touche nana boduka. Moudra sala aliaka na restaurant. Place oza kasoki nana zati oza na kishasa. Place olia ko bele moko pe sa confiance. Abani ko touche batwana. Edi badiata pembe na yo. Abani ko touche bango. Bengana mwana mwasa boy. Kata yeba la moko. Komele ke mkona go yoko tenka kombo na ngayi. Oko yeba. Funda ye mem na France kaya ki na visa. Na yoba kanga yeba zogi sa ye. Nana boduka kene ko funda ye. Eh? Funda ye, bo funda ye, ba kanga ye, ba zongi sa ye. Parce que azo beneficie na visa ngo po ne loko ten. Bo kanga ye, bo funda ye, ba zongi sa ye, c'est tout. Le mama kwa mwona se, abande ko sala babilo kwa na kateki yango na tia kiyango. Jael bako ye ba place o vandaka. O kompwan, men ozo kos oza na foye na foye, oza na foye te, okene na foye po nosa ki a vese, okene na foye. Men lelo o fute la isi kamon po pa ba kamerounez. Bo yo kanga yo ba zongi sa yo. Le salaire du péché c'est la mort. Fou zonga. Po ni kotia ba tou mal à l'aise. Maman boduk azan marié, azan ali bala na ye, azan abana na ye. Ale fois a la mal à l'aise po na yo ya kaka kolobake. So ki na ye ba tou bako panzana. Do toi tu ye ba lobi se le satan mouta panzara batu. Toi, tu es là pour diviser aux alamières et diviser pour mieux régner. Ce n'est pas bon.
Moi, je ne comprends plus les Congolais. Je ne comprends plus. Ah non, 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 non. Dieu merci. Dieu merci. En tout cas, Pessi Bisso Makasi, Yozala Bisso Moko, hein. Pona Makambo, Ezo, les Kalaba Congolais, c'est normal, t'es. Jaël Bimisa Kabiloko ba Sengio, Bimisa Bodio, Yoka Nemo Kofan de la Moutou, inédite aux Zolo Bakaka. Yoka Nzi Aveso Yo Bela Kezani, Kapono Koganga Ganga, tension, te yaya. Mais aux Zolo Yokate, Yoka Nzi Soro Beli Avesse Bali Boso, Avesse Bali Bali, Yamisa Tokeit. Hein, Fali? Te on koutou yop Fali na Zungapena e Bati Mokileza Passi. O Lyotika Mimi Chike Vafana na ya vivre nae, Falo Liana yo nani. Jaël, fallait nous voir Jaël au Kenya. Oui, pour être normal, t'es fallu. Fallait nous voir son hier à Kenya, bas qu'on est na patéon. Fallait tika na Mimi a foutu na nyongo na Simi 500 ans na ba nyongo msusa foutu na maléme maléme. Fallait nous voir Jaël à Kenya. Abo ko la pe banate, azan est irresponsable parce que maman ou azan irresponsable. Fois zalana bananae, koko azan koko. Modeli ngai na kuboko la bakoko nanga eko sala ngai moko no ifsa bino so na ke pa bana nanga mwana nanga bani ko ganga ba bana nae ubia zo pia bango discipline ba ka eh boy telo bi oh mama yo mto bande ko sala biso boy o ko dunga yeli kambasali mbe so ke zaki na yo mbe so tine na mbeto ke ko lala 2 jours abimate ngana so ngana gangi kaka pour vous dire que tant ko koma na koko. Ma omo na mbala moko olembi. Yo ba lo ba bana ba kola pa ba koko bazaka ba mpoli. Me ba para na bango bazaka bien. Nga mo pe na ye komo na ngo. Na ba koko na nga na za dosi na za peja doki. Do. Koko na nga kona na koko kange suki ata ndambo kabwe. Abanjo le na tiki. Me ba na nga ato lele ata makile bimo na miso. Oko vanda na ti suki osila. Ale, siko yo mama mo bimba. Otika bana na yo. Ezate ko tiki bango, oke okay, ipo. O tiki na bango keno kisasa, ambiasa, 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 ambiasa. O boti moko, o tiki na kisasa, ambiasa, ambiasa, oke okay, mso zuize moke ko bota kuna do. Mama, mama ngo, sambele laka mama na yo. Po angai na ko zwate. Ma ngai yo, anga. O boti bana no ngai. Na situ nga o yo. Pino boye ba anga pete. Mutu na mtako mama mkumba na ye. Na kwe na tali bino boye, na zongi, na ume la pete. Ngande na zabu na koka mabilo na gani nyoso na kena vain pa ndaka mwa nanga. Nda ku vidi. E luka batu bakota. Mina ku sala mwote. No, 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 no. Bandeko. Toyoka pe Jaël, toko mina suka. Toyoka e. Somo salite, buzoba. Ba Kongole, no, no, no. E te ya yo nana. O pe sanga Kanda, o kome kaka Jaël, Jaël, o sali na liste, o na vesa tuilis o boko tchay na liste, ya ba journaliste, mezo tche Jaël, o tche bo, biso ba wario, bino ba wario, na mamani, na tatani, na mamani, na nana, he, si, tika pe ba finga, yon nan oubye, Jaël a bimisa na ba odio ango po no sumba na place ozali. Zwa ma yele, eh? E souka yo nana. Sala pibiste mou bali na azali mouta marketing. Aza mouta sala nyoso. Ya fali mpupa. Aza ki na droa loba. Parce que, ba ango moko ba yebi makamni ba oloba. Bino bo moni te tango, Mimi a koufi e pa koufi. Livre a koufi kuna pa fali. E pa ya fe, ya koufi. E pardon. Mimi Chikeva akufi kuna ipa ya fali. Mbala moko livre kuna pe akufi pa kufi. Ba ye baniti. Iloka na loka ipasi paske kofi lani fali akende kite. Ifali akende. Ayebi livre wanati. Akende. Sia. Bo yoka ye. Bo yoka ye na. Tocha voli. O, ezolo bate. Na registrango san voli. Ah, ato bokate a tire balle tel fallait hein. Boyo. Afant, ne ba fana maison mais bazalaka. Boyo kai. Boyo kai jaye. Bo mi orchestre. Bota boyo kai. Bota la jambe boss nelle live, bota la jambe. Lokuta. Bota la jambe boss nelle live, bota la jambe s'il vous plaît. Lokuta. Orchestre est comme déséquilibré.
Pourquoi tu as dit que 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 t
Et ça, audio m'coussier. Maintenant, Internet, na Facebook, na YouTube, na TikTok, bon, bon, il y a un avis. Yo ka TikTok. Eh! Na y a mis YouTube, na bako bako trop, bon, ça dépend, na yé. Bon, banga. Eh! Bako banga. Bon, on a maman, on a sa témoin de Jova. Alam, barabat, na restaurant, na yé. Alam, barabat, ouais. Ouais, ça prison break. A tchaka ba nye na masouba, na biloko. Bimisa kaka. Batubana komosha fali, bino bo elipso distansyo a de video. Tuko ba bimisa, no pelete, ba kata bino po, eza la kebiso nte akana ba distraksyo. Ba nana ba yakana ba distraksyo. Ba nana, tuko, de ba bimisa li bino, de bino bimisi des audio. Bino pe, papa bimisa lete, ba kata bino nan. Fosso eza ki biso me kata jele bimi, kata kingane, kata ba banti valer. Tuko na de skandal o bino bo sali, tuko ye mo papu. Ako kata zon bino pete mo pema. Pour ceux qui ont su papa, on a un concert. Moi, je suis directeur marketing, à eux, baby, ça. Marketing à concert. Fali pour pas un concert aux États-Unis, dans les différents États. Moi, je suis directeur marketing, à eux, baby, ça. Baby, on dit. À eux, baby, ça. Actualité, bah, concert. À ça, ils ont fallu me dire. Il dit que vous avez deux semaines, il y a problème au marketing. Moi, c'est directeur en marketing. Vous avez marketing, il y a bien au moins quand on marketing, il y a personne qui a gagné. Moi, je ne peux pas vous gagner pour faire des choses, mais pas moi, tout comme ma femme de bébé. For your business to succeed, you need to make connections with your employees to understand what's working. Valé, il y a des balles au combo, il y a des gens qui ont dit que ça a un peu de temps. Ça, là, vous comprenez. Il y a des gens qui ont dit l'attention, il y a. T'as tu comme un niveau vidéo. Bon, pourquoi y'a ça dans mon temps? Ça va une belle par-ci par-là. N'a pas tant de gens qui ont dit qu'on a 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 trop internet. N'a pas tant de gens qui ont dit qu'on a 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 dit qu'on Yo kalisi bon baba zoba bon baba zoba prise. Les gens comme entre les clous et le marteau, bon les marteaux bon mieux qu'est-ce. Quand vous autres bon baba zoba. Oh y a quoi nanga bébé? Oh. Nga yone bébé nanga. Bon c'est le côté. Naibi bako oh naibi bako na bango. Tant yo bon le bon bako na bango. Bon le bébé, tant baba coach yo suko mo bimba. O ju suko. Mettez moi de cœur, là il faisait signaler mettez de cœur. Oh, ta cœur n'a rien eu aux oies. Mais t'as des cœurs. Là, il vous a signalé. Ça va signaler Bakata. Oh, ma camba bouzo. Ma coche, ma maman, ma fangi. Mais tiens, non, moi, c'est les balles. La pêche, il y a ma yabana. On va bien nous dire la mécanique. La marketing. Ce qui est vraiment. Coucha qui confesse. Osa yangi. Anissa. Attends, introduction, il y a voix dans le mot et régner sur la toile. Il y a bien s'amuser. Ça, attention, hein. Ah, on a moni, on a qui s'y joue. Tu crois, nous, on a nos problématiques. Comme on a nos canabas, on a ma bébé, tout, on a ma combo, on a bino, on a nos bazaka, ma bébé. Attends, tout, on a ma bébé, on a nos bazaka, ma santo. Tout, on a ma bébé, on a nos bébé, on a fali. Quand on a bino, on a ma santo, on a ma presse, on a tout, on a ma bébé, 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 on a ma Là, c'est quoi, j'ai un show, la émission, au nom du Seigneur. Pourquoi la banda qui est au La salle qui est au dieu, la Bible, ma moto, elle en a privé. Yo, que l'accent, qu'on veut le faire que toi, tu es grande. Mala, la sengi yo. Bimisa, au dieu, nanga. La pêche de fille. Attends, introduction. Oh, moi, c'est directeur. Moi, le courage aussi, au sein de l'émission, fan. Absolument, on est dans ma lèvre. Oh, YouTube. Nous sommes de maîtriser en haut. N'a eu beaucoup de game, nanga. T'en as le live. Trois fois la journée. T'en as le live à Tongo. Na ba TikToker nyonso to sangane to sel live li bosu na 14 to sel deuxième live okoka gerote na bosu to sel sou live okoka ngote pendant 2 semaines man lo ko ngote na yebi internet bolo comme ça esclave ndé donc ko ba mohumbu na buto to pe na moyi na zo ebaté na belle na ko hôpital na sali AVC na belle na ko hôpital mais na ou hôpital na yé Boyoki abeli na poto awa salaki AVC. Bozoyoka. Bozoyoka. Bano. Baroku falko ba soso. Place ba chama kolo. Jael, Lukan zamba solo bima. Lukan zamba solo bima.
na répondre té mais bon ben là que c'est la émission mais wesh man oui que bien vous manipulez ma casse hein à quoi me dire mais wesh na outre hôpital et puis au yébi la tindre ma photo na hôpital na met hôpital na sali côté droite nyonso sali AVC na bien hôpital na comme na ndaku na bibi na bibi hôpital na bilas vos on s'en rend na comme na ndaku na nga na juste nous coûte pongité quand on a s'allongé caca bon je m'aille na omela le bon vous ne zongi bien té le bon ben rien que ça vidéo pour l'intérêt la bino côté pas la baya bino botel ta santé na ngati botel ta santé té que mon auto ça la avec ça qui hospitalisé botel la tête que na qui hospitalisé na auto hôpital c'est même ma photo c'est avec ce côté droite ma caninga il va vivre paralysé ça avec ce côté droite. Botali atake que mon au hôpital au hôpital baba après cela et à bibi hôpital ka lelo et puis non tinene que na bibi hôpital lelo mutu déjà sur route na hôpital maman va paralysé côté droite asuna ana droit ganga na te ba jour wana ana droite ba jour nyoso ndengo za wana ko ba kizeni na ba papi na ngana sotime même ba photo ngana nga mama nga sambira nga sambira nga diable ko zwa ngati na bela. Baya bino ma benabi bato bana mawalangate même pas ndeni oloki ndeni même pas allo ndeni siko l'hôpital balobini oju bakisi même pas souci noku de soko oku fetel bonte yo fosi la bango service na bango fo fallait ayo kango o bakana lokuta na kati nabime na ben sher na nabime bato ba mystique même pas que tout dans un soutien moral ndenge nini hôpital et les kindenge nini est-ce que bazos basengyo obandolia nini même pas souci dans un hôpital souci dans mon sac à dos tient notre caméra la bi bateau fona s'éloigner la bonne li bella pour la ko koufa na ke inutile na ke pamba na ko koufa. This is Ali. Ali's just got back from an all-inclusive in Marbella. Nothing like a bit of wick. Like Chris Bonne, ne la sirete van no pita ne na kena na ambulance, azo na ambulance, batu bana foye ba yebi. Il fallait le gâter. Même pas souci na nga, ke mona bata belaki. A ta bonne santé. Ne ni si ko. Attends, ça t'enveloppe, moi on a dit ça sauver. Mais ça t'enveloppe pourquoi belaki? Na mucho pita na usi bopeke na komanda, na kominda, na ba message wana. Mbala moko. Bazo na ba mo loko te ba ke bonangai. Lo ba boy, ba ki sa boy. Bandiko. Bon moi ba to so ba ganga ganga pe bela ba musicien wana. Ba pia bango e loko te. Ba to nyoso bomona ka, o nyoso ba lobela ka fali. Fali atinde la bangwa te loko te bali akambo wa YouTube. Kolo bela pe fali amwe zana wana ba vite. Eh! Bande. Na lobe nanga si atul na beti 60 000 views. Do eleki na wana fali kolo bela. Ope omu na lemse saka 2000. Tcha! Eh mama e! Se fali wapa leki na ete eh! Po ba, oh, ba msu ba lobe la ka kofi kofi. Kipo ke etala ba view. Elo te. Na lombo na lobele na beti 75 000 views. Madame na lobele na lombo a opé sa gaz. Pardon. Bozo mou na ba zwa ke lo kote. Ba zwa ke lo kote. Ba liya ka ba mbongo mike mike ya YouTube ya Facebook. Ba zo lo baka ba zwa. O falia benga bango. Bo zwa boe saler na bino boe. Ka nina pesi bango ba. Ba ya ki wana poto wana. Me aye na poto. Poto mpa onyo kwa man. Fwa lukambon ya liya, afuta ndaku, atinde la bana, na asi plas azapa mando pete, susi wana AVC. Bolan. Kamwa, nabi jamais. Bato nako kufa. Jamais. Na lâche bato libela. Kamba nan tazaki présent, awe la ba jus, awe la ba mayi, asali boye, omba la bato.
Il faut dans la carte et annonce toujours d'attaque dans les camions. Dans ma lade, dans les camions, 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 dans ma kambunyo so buswana nana, ba ojo, ba nini, efface ango, bwa kango efface, efface ango na repertoire na yo, efface, soki obesi dega, oyebi pa ibo nani nani asimba te, nzungu afalio ebite na asimba rangwa, nana zemye longwa mwana kenda. Yaya, nan zambeno no lobaka tanto plito, aotika yo, enjo aotika yo, Autico place ni tango bando finga. Sou so sale nge miso bando finga ngay. Place nzamba ko ti kayo. Oko mwona bino bi. Hey! Tika pe. Tika. Yo doro yo zawano ko sale mission. Donc, oko maîtrise si jemoto sali. O sali pe analyse. O lo ba bien. Tu as l'air de parler. Tu as une bouche. Donc, il y a des gens qui ont fait des missions pour boyer. Toi, tu as fait des choses. Toi, tu peux parler plus que moi. Mais parle des bonnes choses. Parle, Fali. Fali a fait des bonnes choses. Dans une émission, mon amour, dans la soirée, ma belle, moi, ce qui est, il y a Fali, le garçon, mon papa, ça. À ta fille, à ta mon colon, mon musicien, mon côté. Bah, t'as la caille, na YouTube. Oh, mais non. Faut changer, hein? Maman, mon bimbo, quand ça, banan a ôté. N'as-tu la n'est-ce que mon bon ami a banan, natiki. N'est-ce ah, wifi, natiki. Do yozana moutouté, quand mon bal n'a pas qui paquina, mon bal n'a pas qui bakis, yozo le baki nana, a respecté mon bal n'a été, nana zali koloya, ya nani, ya edi badiata, bongo yo. Yo mon bal nini, yo respecta. Yo zali kolo kaka ya mokil mobimba. Pour n'aller après Jésus, et ça y est. N'a mon balo zana ywana, so peut-on respirer mon balo, ou yon fin à balibo, balima, banin yabatu. Yon quoi fin à batu, j'allais bilongi mabé. Gasson a yen à l'obina fingi libo, ça veut dire yon fingi nana na zon selio. Pour n'a li pate la la panangate. Mengana eka boy, na bandi moutou, na bandi ou fin à ebo zwanga te timkule aussi là. Pour ani. Yo ba fingi yote, ba wopè so konsey, mama kon wapè so konsey, on wani go finga yi. En tout cas. On dit que, ok, zeng nana rete nana, rete nana kabwa yina manana, o ya sali ye mwa sa diyete, koko salam. On a mis zoba na salati, ye mwa sa diyete orkese, nga ko mwa sa moutite na orkese, ye mwa sa diyete, kouta sali video, toko kende bweta de semen. Bonjour, Bawario. Bonjour, Bobobé. Manana, manque à sagesse, manque à maîtrise, manque à maturité. Pourquoi il faut fingoter? Il faut battre sur le renfort. Il faut défense. Il faut si la bon, j'adore Alexis, mon mouki, pour les amoulaï, tout banda a.
Comment papi et papi disent tout? La scène a fini à serre d'une la TV n'a ni Jaël. La scène a pas mal à serre n'a pas sous privé. La scène a fini à nani la. Vous êtes aux hommes ça. Yo, tcha introduction à audio. Vous êtes comme au bal au bien à la moissi. Boaka loutou libanda. La formulation matière. Oui, au cas formulation matière. La formulation matière. Mais ça, il dit, il y a des gens qui ont fait ça. Il y a des gens qui ont fait ça. Il y a des gens qui ont fait ça. Il y a des gens qui ont fait ça. Il y a des gens qui ont fait ça. Il y a des gens qui ont fait ça. Il y a des gens qui ont fait ça. Il y a des gens qui ont fait ça. Il y a des gens qui ont fait ça. Il y a des gens qui ont fait ça. Jaël Moukala, eh, Jaël Boye, Jaël Moukala. Omoni Boussala Bouzoba, eh. Mobini ya zoba ya liyaka kwanga ya pamba ye. Mobini ya kizengi ya liyaka kwanga ya pamba ye. Mobini ye. Mobini yope nda mobini. Mobini choke nda mobini ya pa kofi. Mobini ya buzoba. Aliyaka kwanga ya. Sorry ya pamba. Do yoba tinda na bangoyo mwa na musala. Mwomoye nengeza na sokola na masoka nana. Afamba ya awa. As nana pinda loba. Zwa mai sokola na masoka sokoli. Ba kenda ba cimetière ndengo moni bangwana bazala ba secret ya bangonga nga ba kota bisika bando kibano yo maboko makila bo moni ba secret bandi ko bima batinda ka boy batinda ka boy nano bimisi te mama yo zela na poto a yo zela ko mona makambu na yo okomisi ko binemi na ba kanyonso kaya ba golwa kaya kofi kasi ko ya yomoko ba wario nso ba linga kanana na edi ba dia ta ba tombo kelo na moyi na TikTok kuna ba bandi ya kufinga yo okusambwa eh oloka ba sala pa mba sia na pa msu privé ba sala finga nani na TV la kisanga mama kongo o wanga ba makamulo ko fasa na bino kuna ba salité na yo ko défendre tout sauf rien mana no bimis azotu na finga nani na TV bo moyi tang ba finga ka izaka bangote ba koma ba demo. Pour un gars qui est là, il y a des gens qui sont là, il y a des gens qui sont très bien, trop bien. Mais il y a des gens qui sont là. Ndenga finga kofi abosani. Ndenga finga mama kongo abosani. Ndenga finga soki banani abosani. Eh, oh kolokate. Eh, oh peuple ndeni. Yemona mona mutu ayibi na ina kongo, baso tuno yibi abosani. Eh, pardon. Oubli. Parce que moi j'ai l'habitude de recevoir audio batouté, j'ai l'habitude de respecter les gens en retour nan respect zaté n'a qu'on se respecter tant que je suis vivante moi n'a qu'on se respecter et puis non comme ça n'a serpité n'a moi si à moutou. Naza mama ya bana, naza tanti na batu, ya bana na banyas nanga. Naza na place na mboka na société, nana sikse langa yon to pesa nga sikse te. Oga konta yon to bo merangande karye. Pour ma kamba fali na ondima, prez a musicien to ou to soane ne ma kamba musique. Naza mbo ki libe, o bo meni nga ma kamba bebele. Alors, si tu oses encore de faire sorti médiatique, non, non, ça, y a faute, y a salité, tu vas pleurer ce soir. Je te jure, au nom de Seigneur. Tu vas pleurer. Na ebisio, na kombo nzambe. Soza moi so regla lo kwa nga. Wa ma bele mi bale. Ma Patricia ba oyoka makambo ebima. Tu quitte toi. Bon, mon cas, c'est vraiment le matin. Faut manipuler les gens. C'est quoi ça? Pourquoi ça te va servir bien avec un groupe, même il y a beaucoup de colloques, c'est comme ça, on va servir bien. Fallait tout le temps, il y a un barabata, pas ça va tout valer. Fallait tout le temps, il y a un barabata, pas ça va ton air. Fallait tout le monde, c'est que, oh, ça classe, là, raté, ça. Osoka Musanga, moi, c'est directeur en marketing, il y a société, il y a Fali Poupa. Omikiti, si la fille, yo, ba finga kabatu. Fallait tout le temps, ka bazo finga finga na bango, bamde, bazala kawana. Yaya omikiti si. Eh! Na sala ngote ya nana omiye bate omiye barate omiye bite eza pasi yom to tangi class oyemi rola mbal noté moi c'est kutu même ikutu uko nazaka ka moi c'est directeur école primaire talande noza bon oyo moi c'est marketing place yon so fali azalia mobile no ba peyini na tambolité yo père moko yo na kudu kudu na même tala zemi mnene. Et qui zemi un sacrifice pour un akabakata zemi on a eu un côté dans mon concert.
Maman, nous avons tika en andak. Bozonga bwe mwana mifwa. Otika mwana na concert. Nana. Wabando kye. Bobongo la mitema. Bobongo la mitema. Ma bena bino yo. Nzamba ofuta mwa. Tala. Moi sa directeur. Fouza la na yudo. Ote la batouana ba. Ba ba. Ba jayel wana na sekuna. Ote la ba wakuna musika. Ba wakumi sa fali kune tali ote. Mais yon do komise bon ba kamarati. O moun den zamba a fiakuli yo. Oko sambwa awa. Biso to yaka o sala analise. Oko sambwa. O bando le la boutou na mwoy. Talate. Jamais. Papa mba to sa one. Après ça, on est honnête. Alors que la batouma, à Kabila, la batouma, on pèse, on coûte, on mata poto, à Kabila, lipa, à Kabila, poto. A une valeur, y a batou. A une que, oh Alexis, oui, oh Jaël, chaud, oh Javier. Jaël, tant vous avez na Congo, ben non, fingat. Mais là, vous avez dit, lola, potez, lola, te, lola, za potez, lola, te, lola, même on a poto, comme il y a Kabila, poto, non, pote, comme il y a ce que lola. Continuez. Okolanda, mimi. Pas fan. Ce qu'il fallait à Monique qui jouait, qui j'avais ma fana. Toi, tu as dit quoi? Mais pourquoi Banzambé? Donc, qu'est-ce qu'il fallait? Il y a une branche à Banzambé. Va te passer un clic dans des fabino. Bah, le barama kambo, kakabino, kakabino. Pourquoi pas le barama kambo? Deux branches à une victime. Une victime, vous mettez. Mais une victime, fallait pour passer quoi ça? Esclavagisme, tiwapi. Aujourd'hui, nous sommes dans un moko. Tu vas regretter toute ta vie. Ah, tu vas répéter et puis les éditions aucune injustice au nom de Dieu. Sur ça moi ça te me regarde quoi là. Bimi ça mon Dieu n'a bimi ça des audio mon porte plainte que justice. Et justice au Rwanda Congo. Non on non bimi ça non ça là ba vanti na ba audio mais là ça n'a des audio aucune osage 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 prison. Je te jure au nom de Seigneur. Zonga que nous revoir ba audio solo nanga. Zonga que nous comme ba conversation. Au nom de Seigneur, sans un mois sur Reglaka, dans le niveau ce qu'on a commédie, sur Reglaka, dans le monde qui pire cher, ça n'a pas de bêtises au niveau ça. A Tomboki. Ça n'a pas de bêtises au niveau ça. Pourquoi vous avez battu tout? Quoi? Qui t'a envoyé à la caille? On a failli. Pourquoi vous avez dit mon bimba? Qui t'a envoyé à la caille? Bino, n'a failli. Bon, mon jalousie. Nana, bayoko il a bino jalousie à ma casse, nana. Nana coupe sa confiance na moutou li soute yo kangaï nana. S'il te plaît, je t'en supplie. Zoua lelo lata ki mama ya. Lata ne ba mama pasteur ba lata kam. Rola ba papa na bango ba papa pasteur. Yo pe koma pe mama directrice ou. Mo ba no directeur yo lata ro ba mama ki directrice. Neti ngay bo na lata mama ingénieur. Bon mon nga bo naza ingénieur maman ingénieur yé yonde bo mon akaboyi maman ingénieur bondo yo kate ti bo bando benga nga maman ingénieur pour mon ba nga za ingénieur na lataka rolwana et na sola na n'importe qui té pour na so na na tala pina bien tant na nga ko kitamuke et pesa kilibiti na bimakala. Ya yazo maeli. Odi ni nanga o lelo mulaye. Isi la mbangu pardon. To si. Bino kaka. To yo. Ble mo linga nani. Mo linga nani. Suka bo laike. Non, non, non. Na respecta ba tutu. Bo laike si vous. Na respecta ba tutu. O mwende la zaba reserve. Zaba reserve. Zaba te kate ba toma zana bino te botonga. Bo komi sa pa nana. Bo partaje nana yo kazo maeli. Vous exagérez. Pourquoi c'est parti dans un temps en général? Oh, bah, bah, tout est mis, tout est quatre ans, bah, sardine. Comme on m'a dit, ici, oh, y'a pas le baquet, vidéo, on a pas apexi ma finger. Nan, la tina, on a finger, le roi, il y en a mon kili. Apexi ma finger. Bon, lui, bon, c'est éloigné. Bon, c'est comme un bon, qui m'a. Tout ça, c'est tout la quatre ans. Boyoki. Eni, bah, dia, ta yako, sokola, ma bon, côté nan, nan, bino, botinda ya finger. Bino, botinda ya finger, kofi. Bino, batinda, eh. Abibo ni mosuka mabobo bokima. Bombo ni amonike e kangye na kingo. Aya poto abimate. Aya poto aza malereuse. Pino batu botinda e. Bo pesa mouninga mbisi bo tia basende bele. Alia bo basende kangama e na kingo kuka omela maite. Hey, nana. Bino bongo na moninga botinda ya finga. Botinda na. Debo botinda na batu ba finga pona ni. Botinda kana obatu ba finga pourquoi? Maître Kims, kaka ndengo zatio kokoma na pension musique na yo.
kolanda buzoba yande kono falite. Batuba finge la kaye, batuba finge la kaye. Soka internet yefani nye na komba fali, fwe loko moka ke bima. Hey! Boko makaka, Didi Stone, fali. Didi Stone, mwana Didi Stone. Didi Stone asali boye. Nye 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 nye. Bolo mbwe wana. Hey, fali ye. Hey, oh bandeko. Bosa banalizi msute. Boko kate. Hey, nga bilo msube mba Didi Stone, mwana tele onkabwe. Abi, yana tina te. Miti moko? Tcha! Ero benge na tongo, bon, soba pekise nga ma fina. Pourquoi benge na tongo lobi keze nga teza ki balobe na njora? Tina yose na njora emisyo, parce que yon to loba kiti. Obina nga ke, ma fina ne zakin, makamu diete, vidwe se ne zaki pona njora te, e zaki pona yote, zaki pona njora. E pi fali mouta filma ki, okon ta prez na buzoba. Tonga na yeko atake njora na dezim live na sakin, obi njora ba sale video pona yon, ama major yiba ke ba sale kan pona njora. Et quand tu vas aller chez Njora, tu vas dire que c'est un peu de gêne. Bon, tu as vu son confusion. Bon, tu as vu son. Ton message est un peu sur YouTube, tu as vu son. Tu as vu son lobby, tu as vu son lobby, tu as vu son. Bon, comme tu as vu son. Tu viens chez moi, tu dis que audio va faire une vidéo, va faire un lobby, et ça pour qui chez Njora. Et tu vas là-bas chez Njora, tu dis que c'est un peu de gêne. Bon, tu as vu son confusion. Jaël, il y a un mot de l'eau qui est un zoba. Il y a un mot de l'eau qui est un badia ta lobby. Au talindenge. Nani, qui Sinjora se comporta. O talina yonde ngozo se comporte. O mante ke vidyo ngo basele ke ngope nga yo. Ti ba bengyo ba lo ba ke basele ke ngope nani, ki Sinjora. Esko za ki na droa yako yako vanda yo tiyama, o vanda sa masoko yon na kichi, o yako lo ba ke vidyo na basele ke ngo ki Sinjora. Tango yobi ke binyo su boza ba samble, bozo soutenir nani, fali. O moni buzo ba de boza. O nga ro sekana yo, et puis esili o seli makamusus o yeli so ye kolobaki video na bo kantiza yangaite basale nyango kisi njoka tala buzoba kisi njoka si bakodae kisi njoka si bapesa embongo na e bakokolobaki basale nyango pona kisi njoka okipe yota o moni pesa asale nyango so likam me yo su kote nyo komi telengan est ce que video yango zaki na grave ya nini no mo na ta video yango pe na sans te. Oh, père, bat bako tomboka, au communauté boye, au niveau de la deuxième tension. Yo, aux ananzila, yanzila, zulu, etalio. Bon, tu as mis sur confusion? Confusion, te yo, mon, tu as la confusion. Qui s'en dira? Après, le nom, le bah, pexé ma fina. Ton son à ma conversation, yo, tu n'as rien à finir, te? Eh? Bon, le bon, la vie, ma boko, bon, soigné, bon, ben, la bonne déni. Mais, atinda, yo, fatinda, yo, zamon, tu as mis à tout ah. Je ne sais pas si tu as fait ça. Et non, on a ça à droite des réponses parce que la monnaie qui est papa m'a le baron à Haïti. Attends, n'a pas besoin de bâti. Alors que la bateau, tu m'as assuré à mon finger pour le bébé, c'est sur ma cambo. L'un est un cambo dédicace pour la bâti. N'a pas le bâti. Et il y a ma cambo sur la Haïti. Bonjour, quoi, ça bâti. N'a pas de bouzou, en fait. N'a pas jamais l'idée au commandant de niveau. Mais le corps, c'est une vidéo. N'a pas le bébé, c'est prouvez-la. Moi, au bête à passer dans la bâti sur l'internet. Mais je vais tout de suite passer noté. On n'a pas sorti la mamie, d'abord, il y a des gens qui ont passé dans la lumière. Quand on a passé dans la lumière, on a passé dans la lumière. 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 On a passé dans la Na niveau na yo mama. Tu as deux personnes dans l'analyse a fallu ma casse. Bazo pe information pe. Na simana binoti. Wala ko tu mobali note yo moko. Ah. To motel melanga, j'ai la finga banenete, yo bloka nene na téléphone na. O bloka nene. Ni kaka na dani fallu pou pa ayi na ba. Mettez le j'aime s'il vous plaît. Fallu pou pa zaspire. Yo bloka nene na téléphone. Yo ko to bloka, yo to tina na bloka. Ah ye ba muto boy muto boy ya, tika na opé comme la. Tombe mon hôtel. J'ai la bloqué, j'ai la azana ba nene. Bon, promettez. Na da nene asanga passi. Kali na sanga passi. Na fa na ba passi ba tete le mitema. Moi cela s'est défoulé leki leki. Est-ce que yo na téléphone mona nene ya ke? Bosulana ni, bo bato sona nene ya.
Bon, on a un vous bloquez la tête. Nana, tu n'as pas néné. Eh, nana. Moi, c'est directeur. Non, mon nana, il s'est dit, il va dire, t'as l'ongolo li balle. A l'ongolo a bengano na li balle. Nana, mi tiens na place na yo. T'as n'y ou banjo sambwa. T'as un bako zoa ou n'est pas néné. T'as un bako zoa pas mambolina. T'as un bako zoa yo boy. T'as un bako sale mission maman. Ah, nana. Pourquoi ko sala buzo ba boy. Nga ba ne ko telo kana musika ya nana. Na yeba ike ou ba osuki so boy. Ou ba klasi nyo so tanga. Ike na mai. Eh, pardon. Bande ko bo tika malamu eh. Pourquoi malamu, boutou malamu. Bo partage misyo, bo like. Zamba lola mona bino. Yo zakito makasi. Bisou, bisou a tout le monde. Bye bye.